Bandeko, Nayambi combattant Thierry le commando, il y a Danemark. Na bengisi ye po naza na masolo oyo tokoki kosola na oyo etali makambo ya mboka na biso. Yango nalingangi nazwa ba éclaircissement epai na ye po toyeba nini mpenza eza koleka na kati na mboka na biso ya Congo oyo totiki. Me na kobanda liboso kotuna ye motuna ya liboso ndeko Thierry Mbote. Mbote. Na kobanda kotuna motuna ya liboso pona lingomba ya peuple mokonzi. Toyokaki na ba itando bike ke bozali na réunion munene ekozala na sanza oyo ezali kobanda ya novembre na epeso na lobi ya solo tolokuta Ya 11e mois. 11e mois. Yebisa biso nini ekozala quand pe bokolobela makambo nini? Bon, nasiri bandeko nyonso oyo bozali partout, bozali na kati ya monde mobimba, na oyo bozali na kati ya Scandinavie mobimba, nasi boyebi problème ya peuple mokonzi, nasi peuple mokonzi, tozali na réunion mobimba ekosama na Bruxelles, ezali le 8 ya 11e mois 2014, nasi bandeko nyonso bozali au courant na réunion oyo ekosalama, mais na bengi mingi bana ya Scandinavie, ya Danemark, Suède, Finlande, Norvège, Islande, boya mingi po tokende na réunion ya peuple mokonzi. Peuple mokonzi ndenge ezali wana tokosala yango uniquement ezali mpona peuple nyonso yo omoni babengi peuple mokonzi. Po peuple ne mutu adesela na mboka, peuple ye mutu atiaka président na mokonzi. Mais lokola biso na Congo, président wana oyo ali mwana ndeke Kanashe aza kokota na makasi mpona kodirige mboka na biso. Yango tosali peuple mokonzi tosangana na ba militaire na ba civil tosangana mpona peuple mokonzi. Iyo mais peuple mokonzi wana ezali parti politique to ezali nini? To yeba ngo clair po bato basadere bayeba idéologie na moza nini? Eza parti politique to nini? Bon, peuple mokonzi d'abord ndenge ezali wana biloko mosusu tokoloba wana d'abord nanu te nde tokokutana na ntango tokokutana le 8 ya 11 mois 2014 tokoyeba soki ndenge tokosala mosala. Mo au départ nde tozali awa tokoloba wana bakati bachaîne te toloba yango, mais tosengi bandeko nyonso baya na peuple mokonzi. Eloko toboyi na peuple mokonzi toboyi tribalisme. Tolingi tozala liboko tozala papa bo moko, mama bo moko. Wana moni tokotambusa peuple mokonzi. Eloko tozala baiser yango mpo tosukola ekolo parce que ekolo na biso na minute oyo ezali occupé na ba Rwandais boyebi yango. Pays ezali occupé. Ya tosengi o nyonso wana peuple mokonzi toboyi tribalisme. Soko olingi tribalisme kende kosala tribalisme na ndako na yo, mais na kati ya peuple mokonzi na kati ya baréunion toboyi tribalisme ezala te mpo totambola bomoko mpona kosukola ekolo ntina peuple mokonzi ezali yango wana. Mais sikoyo opesi nano précision te ekozala na mboka nini, ekozala na aire nini, baoyo bakoya ndenge nini toyebi nano te soki bokolekisa ngo na baitando eke po bato balanda na yebi te pesa nano précision. Na siri balandaki bandeko boketu premier bakota koleka na bandeko mosusu bakotaki France bapesaki déjà pai sale ya peuple mokonzi ezali basi bapesaki déjà adresse pai tokokutana na Bruxelles. Donc réunion ezali monene na kati ya Bruxelles tobengi tous les combattants nyonso, même bazali ba États-Unis, ba Canada, ba Australie, même na France, Belgique, Hollande, Autriche, Angleterre, Italie, Espagne, Portugal, ba mboka nyonso atobengisi ba Hollande, ba Suisse nyonso, ba pays nyonso atobengisi batu nyonso baya mpona peuple mokonzi ekozala na Bruxelles pai tokokutana yango wana. Donc le 8. Le 8 ya moto kobanda ya 11 mois 2014 pai réunion ezali na kati ya Bruxelles. Ok, on te comprendre.
sikoyo tozongana na kati ya mboka na biso yo mpo ozalaki mapinga oyebi makambo ya bapinga ndenge elekaka mpe ndenge ezalaka. Alors tozomona basoda ya mboka na biso ndenge bazali kokufa d'une façon générale. Akotanga bakombo te yo so yebi déjà bakombo ya bato wana oyo déjà tozomona ndenge baza kokufa pamba. Alors réaction ya armée na biso, réaction ya basoldat na biso ndenge baza kokufa, réaction bango ezozala nini? Omoni ntango tokotaki mosala soda ezali mosala ya civilité. Mosala soda ezali mosala oyo ezali na règlement militaire. Donc règlement militaire ezali okotosa mitindo oyo ya bien. Soki mitindo oyo ezali ya bien te okotosa yango te. Bon, soki lelo toza kokondane bandeko na biso ba militaire parce que bayebi oyo azali na motu ya pays na biso Kanambe Kanashe mwana mbwa wana oyo auta na Rwanda. Basoda nyonso bayebi yango ezala bagénéral ezala bacolonel na basoda oyo bazali na ntango ya deuxième république. Bayebi yango motu wana azali étranger oyo azali koteka baplan nyonso bastratégie baplan nyonso ya Rwanda kota na Congo mpo barécupere mabele na biso. Bango bayebi yango bien bagénéral wana mais lokola baza kolia mpona mabumu na bango baza konima Kanambe abomaka mpe bango. Tala bagénéral combien oyo babondi bituma même opération na Kivu totali colonel général Mamadou ndenge baassasinaki ye na lance roquette ezali biloko nyonso ya lokuta parce que lance roquette so babeti yango camion ndenge ezalaki wana moto akobika te po yango etobolaka mpe bamiri mais tomoni mutu babio lance roquette babomi ye bazwi garde chauffeur na ye lisusu bake kotia bango na prison na bagarde ko batia bango na prison babali koboma bango mutu ato kosala bake koboma ye omoni ezali baje ya Kanambe. Omoni ezali baje ya Kanambe yango basoda na biso nde bazali wana bayebaka lelo nde bazali wana ifale batelema mpona kobalusa binduki na bango vers Kanambe parce que Kanashe wana azali mwana ya Christophe Kanambe na Rwanda. Parce que dans l'époque na biso totali na deuxième république tomonaki soda akotosa mitindo oyo ezali ya bien mais akotosa mitindo mpo aboma peuple te akotosa mpe mitindo moko te mpona nini lelo ake mosala motu moko lokola Kanambe ekute bayebi yango bien tous les général wana lelo bakolumba bango po biso na tobomi bango te po biso tokola bango clair bayebaka yango tous les général wana banda na soda ya premier caporal tikokende na soda deuxième classe tikokende officier supérieur bagénéral nyonso wana lelo biso tokokomola mboka wana lokola bango bakokoboma Kanambe te lokola bango baza kosutili Kanambe mpona koboma peuple congolais mpo bateka babele ya Congo mpo ya barwandais bayebaka so na bango tokobeta yango masasi na champ de tir baoyo ya kopandre tokopandre bango po mawa eleka te parce que eloko oyo tokomona pays lokola Rwanda dans l'époque de Mobutu oyebi yango tozalaki na armée moko oyo todefendaki mabele ya Congo tozalaki na armée oyo tokendeki bapays mosusu koyo Tchad tokende bapays mosusu na Togo donc oyebi yango bien me bapays kola Angola bazalaki te na droit ya kozwa ta meme eteni moko ya mabele ya Kinshasa te même Rwanda na eteni moko ya mabele ya kokozwa yango te bapays voisin motu moko akozwa te eteni mabele te lelo tomoni lelo Congo ekomi nango lokola ekunde oyo aye akoti na ye abuki biloko na bilanga ake na ye donc mutu akoloba azali te yango tosengi basoda nyonso bozali wana ere yango bozali bagénéral bomoni bandeko na bino bagénéral nde bakufi bomoni Kanambe ndenge aza basoda boza komona yango soki apesi mission moko ya bien osala ntango yo kosala mission wana lobi na ntongo abomi yo mais totoli na ntango Mobutu général moko atali kokufa te soki ozali problème basuspendre yo nanu ovandi nanu na touche titititititi Mobutu azoki na pouvoir mais lelo Kanambe ezala jeune garçon aza na mawala bango te ezala bamama aza na mawala bango te ezala bapapa aza na mawala bango te tala lelo bavile ekomi ntina kata capitale
tala kulu na ndenge koti na kata capitale comment armer mobimba ya police ekokosala eloko wana te ya tosengi mingi na bandeko na biso basoda oyo bazali na deuxième république na basoda lelo na bagénéral to travaille na bango na basoda botelema mpona makambo mabele bobalusa minduku na bino vers kanambe soki bosali yango te mutu oyo akopandre bino ezala bacivile wana oyo bakola na nzala bango nde bakopandre bino. Oui, merci pour la réponse wana. Mais naza mutuna musuna niko tuna yo toyoka ki soi-disant gouverneur ya ville ya Kinshasa na mboka na biso André Kimbuta que azalaki menacé bino ba combattant pour que soki ko menacé mais toyoki yango kaka na banga na zion wa rimer ngape na yoka pa bato na baki na koluka Thierry le commando a expliqué ngape na malamu eza solo to lokuta yo siko yesa biso eza solo to lokuta. Kimbuta ayaki na kobomba na ndenge bamesa na kobomba na me bakombata ya service renseignement bayebaki pa Kimbuta bombanaki nde basalaki tu banquête te bakomona Kimbuta pa azalaki soki na bar na café wala pa ya bana komela mwa koka na yeso akosala nini na bakeye bato nde pa nde bakomata bakwelaki ye lumbe mpe moite place wana donc babeti ye normalement il fallait babeta ye ou baboma ye parce que so toteli bakimbuta lelo me botete ye muta boma ye kimbuta bomi bakuluna kimbuta bomi bato ebele donc kimbuta ndenge azalaki wana kuti ifala azonga na cercueil na ye babeti ye mais bien sûr mais ifale kaka azonga na cercueil parce que bato wana bakimbuta wana na kati ya Congo babimona bango kola tala basoda ebele abimona ye muta makasi comment ye siko kimbuta ye muta makasi akeo kota na se ya mesa. Yo peux exagérer. Qui m'a côté dans sa maison? À côté dans sa maison. Devant ma solo vraiment. Ni landa ba bande vidéo oyo ba combattre ba tie okomona Kimbuta à côté dans sa maison pour que sa protection. Mais mon sikoyo pas ba kengela na kini mais moi ba kengela te un gouverneur avec okota tina sa maison. Comment te bosoni? Comment te bosoni? Mais va combattre vous allez ça. Ça fait ça. À côté de ça, mais ça qui monte à côté de ça, mais ça pour ça, à sa protection. Mais ça pour pas sa protection, à ce coup banaye réglementaire. Oh. Donc il on paie ça sous, bandeko na ye ba tchaka makelo ba zakari oyo, ba zakari ba tchaka makelele, ba ye ba sort na ba ko peta ma rola Kimbuta. Oh. De la monnaie ça sourit mais était comme ça il y a solo besoin de nous le bawana penza. Mais yo bien awa pa na biso blague ezalaka te bakosaka na Congo kuna pa baza kosaka na peuple congolais awa bayebaka bien ezali terrain l'Europe ezali terrain bacombattant mais babombani na se mabele tokosala banquête tokoyeba pai bakozala Kimbuta yakiti toki na futi netaka uti Congo aya na poto mais abombanaki soki 5 jours, soki 10 jours, soki 5 jours, soki 4 jours. Mais toke komona bake kozwa ba combattant bake kozwa Kimbuta pa ya zalaki. Pe ba petit petit Kimbuta réglementaire. Ndasi ba tunyusu ba landelo ba bande vidéo azui mbano na ye, il fallait zo mbano na zui yango sima ni koso ba ya koso de mbano de plus du skoleka. Vraiment bon naza mutuna mususu. Na ina tuna yo soki okopesa réaction na yo na oyo elekanaki na mboka na biso kuna mpona général Kanyama na ndenge asangisaki bamusicien mboka na biso mpona kokebisa bango na babiloko oyo kaka bacombattant balobaka ntango nyonso oyo bapekisa mpe miziki ezala na kati ya Europe awa bacombattant batelemelaki yango makambo oyo ye abengiseli bango eleki na ba vidéo ebele tolandi yango. Alors so yo réaction eza nini? Bon moto ola ngai na kobenga Kanyama na kobenga pe généralité parce que oui musala onga na sali fo na benga moto général fo na mona niveau ya musala oyo yaza kosala moto wa Kanyama nga na kobenga général na kobenga Sipumbu.
Si Pumbu c'est ça son ministre. Donc civil. Civil. Oh, il y a des gens étoile. Étoile va penser que ça a mérité à monter. Étoile wana a mérité à monter. Étoile wana a mérité à monter donc na ko ninga zala za si Pumbu. Bon réaction des années parce que ninga sang ce qui. Bon, on moni normalement wana ezalaki musala ya Kanyamate. Wana ezali musala ya ministre écriture yende mutu ako porter bango plainte na parquet. Parquet engere bengisa banyama na kata wana ya ba musicien wana pour na bengo banyama na kata ko bengo ba musicien te parce que baza banyama na kata. Ah, pour la nini baza banyama. Leso ba banyama na kata leso ko Congo bebe za bango. Ba banyama na kata ba ba musicien ro ni mo basa na Congo. Ba banyama na kata. Ezali biloko ba bengisi bango na parquet isamisi bango choisi parquet ko chako makala. Bayaka tina tribunal kolanda ba procès bango jusqu'à ba okanga bango tu connais dans l'époque où ya Mobutu luambo azaki na ordre national du Lopar mais tant asaki gaffe na nzembo ya mbaka bêtise wana to monaki ministre de l'époque nyanga la kato ya Kengo Wadondo omonite akangaka bango direct balongoli luambo ordre national du Lopar ndaba miseli so baki makala siko yoka nyama ozo bibenga siko général. Est-ce que Moussala général est comme Moussala qu'on s'en a pas musicien pour yo que nous sommes là bango bon l'État Congo a dit wapi et ça Moussala l'État et ça Moussala justice ça y était yo vanda na bureau na yo pesa ordre di kanga mututel faut me bango na parquet ba ko samba ozo muna on te comme ekunde dans l'époque où yo bien monsieur journaliste. Quand on est au Congo, on a monté la voie de avec le babylon à sanitaire à la voie de on est bien les confrères magi et tout à la yango na ngona nyoka longo suka na bazala bazali makala oyo musicien ko simba yete po accompagner ba konzi musicien te ko simba yete akola ba mako na ba konzi bon zo ba musicien bozo ko pe ba garde corps ba policier ba keleke na ndako. Est-ce que la police wana ya Congo ngo misala ba basala ya kokengela bato wana bakele kokengela la frontière ya Rwanda bakele kokengela la frontière ya Burundi poni ni bangulu bakota te mais bozo ko pesa ko musicien ezala kate muto akanyama un général vana na bureau na yo sala mandat d'arrêt otindi bakako kanga bato memi na zandi batindi bakaka bato memi na bakaka bato memi na zandu bakeka bato memi na bakeka bato memi na zandu osali ba mandat d'arrêt un général osala mitu ya général awa mapeka na yo okei okanga bato ba mama na zandu dans l'époque à Mobutu la vie soki yo telo ba général moko omonaki na bar omona général mona bar omona général matabisi omona général a matabisi omona général mo matabisi te mais lelo to mona minute oyo muto la kanyama sort na yeto opangre aye baka yango lelo lokola ba bazali ko tangisa makila ya bana Congo baye baba kanyama ba général tout wana to opangre bango to tali anisi ateki minduki pa M23 lelo abomisi peuple na kata Kivu ye wala bazokise susu lelo mukonzi monene akomande so armée bozo ko mona bashina bango te siko biso peuple to lobelo ko moko te biso futo lobelo yango yo ni police lelo dans l'époque de ya Mobutu to ko mona kuluna bande bima lelo kuluna bande bima lelo boye baza ko bomba batu kuluna me ba ko sisa ya buti to ke na kaya viol ko bande na Kivu et comme na Congo ba ko sisa ya buti ozo mona wote to ke na gouvernement so de Rwanda baza na kati bazakari nanu d'abord azali wala te abana na kolobela makambo eza kolobela est à Congo il y a ko tele baza kolobela makambo yo ya ba combattant est-ce combattant ni na besoin na yi ya gine chroniqueur bisenga senga matonga et c'est ce qu'on entend na bango te mais ba yebaka
batonga na bango basala bambiance mais jour tokolibio mabele wana mawa ekoleka te tokopandre bango nde bazali wana oyo bakobeta mosasi na champ de tir bakobeta na champ de tir On est comme jusqu'au vengeance. Et comme jusqu'au vengeance. Bon, ezali vengeance te omoni dans l'époque ya deuxième république bato wana peuple alimbisaki bango bakimi baparpie bakende bapoto mosusu titi bango lelo bazongi lelo kosoutenir mwana ndeke Kanashe bateknike nyonso bao batravaille na ntango Mobutu ya kidictateur wana nyonso baye kopesa mwana wana ndenge babomaka bato mwana ndeke kisasa te ngona ndeke yebi kisasa te bango nde balati baplan nyonso ndenge koboma bato bon siko bato wana totika bango tala kola moto oyo akengo adondo rwandais moko asala gouvernement Congo ti lelo azalaka na pouvoir mwana abotama na age na ye akomi na age akomi lelo na age nini aza toujours na pouvoir siko bano bakobota balobi na ntongo sikoyo bala na université basala wana Il faut bien qu'il y ait une deuxième personnalité. Mboka na biso. Présent, il y a nani, il y a moko ya parlement. Bon, bato ba supporter ba wana kidi wala mutu wala ngaya lesa ngaite. Ngana kubunda ne peuple congolais kwa za malamu. To retrouver le lo bato la bazala bambongo na libanda. Est-ce ye mutu wala ba wala soki mwana rwandais wala soki kengo wadondo. Ya lesa ala na Congo. Alesa ala nani? Il soit rwandais tout ça. Naza rwandais. Papa polonais, nana yebi yango te. Ezokola toko kopesa exemple lelo tokoloba makambo mpe ya nyanga na kato mosusu nani oyo ya vital ntango tokochange nationalité tokomi na authenticité azalaki wapi ozonango te ekolekisa aza ndeko rwandais ye baza rwandais siko rwandais so ayekoma président de république jamais akokoma président de république na kati ya mboka na biso te. Mais il y a toujours la vision sur la vidéo, la chaîne, il y a comme le patron, il y a opposition. Bon, on a des mascarades na Kanashe pour donc distraire le peuple congolais, tout ça. Mais biso mon congolais yebi azali mutoyo azala mulongo mo na Kanashe. Sauf que reprendre Kanashe. Sauf que tu as fusillé bango ba mais ba caméra tu passer la liste tu as fusillé bango tu as maman il est caté biso to li prêt sauf que ba bina ka fusillé na maman mutu te pour comment comme konde tu as fusillé bango tu as pendre bango ni na le bango mais tu fous ba e ba ya bo et loko la suka na Mobutu ça il 30 ans de pouvoir suka ki wapi bon naza mutuka mutuna mususu pe ya suka po tango na biso posa na moke nangina yeba réaction na yo lelo to na 2014 lobi tozokota na 2015 en principe les premières élections fait ça na mana 2015 bon 2016 yango tozokota sikoyo kala mingi tokota na 2016 poso tokota na 2015 ici réaction des années ni pour l'élection sikoyo ya 2016 est-ce beaucoup vous la que mutu oyo aza na pouvoir awa azwaki 5 ans asisa 5 ans na ye bongo bosala baélection alonga na ye na kimia nyonso te omoni problème ezali wana omoni mutu oyo soki aza président partout baprésident africain bazali basofa pouvoir batikaka pouvoir te bango batikaka pouvoir fo makili etanga nasi boyebi yango na minute oyo toza na besoin élection te oyebi bien il fallait changer constitution mboka po mboka va changer constitution mboka po aleka na 3e mandat mais biso de tolobi wana élection ezali te donc faut alongwa na ye na pouvoir na malembe biso moko na ba peuple na biso baluka mutu nini oyo akokoma président intérim nde tokoyeba sikoyo kosala élection ya biso bacongolais mais na minute oyo tous les combattants nyonso bozali na monde entier partout na monde élection ezali te mais bino bapeuple congolais boza na king na bino baétudiant to boyeba bango bien
élection toboya na Congo mandat de Cécilie akanga bisaka na ya kene soka ningi ebembe na ye etambo na balabala etambo na balabala soka ningi ba pendre ba pendre soka ningi ba bete machata ti ba bete machata ti bon peuple commence à l'éterner mais zela yeso ba mandat na esili ndenge nini parce que ba élection les gars qui dernièrement a ba pesi mandat wana osala mo 5 c'est en 2016 bon yeso loba akene akene ndenge nini mais la bien élection maliboso pe na élection to le gars même ya Bemba même ya papa qui s'est oyo le gars qui wana 2011 atrichaki azwaki te il a dit fraude aza kosala sikoyo na ndenge mutu makasi mais mutu moko afu peuple moko afutaki yete bon sikoyo pe na 2016 pe to ningi yete de fois kene na ye na malembe aninga te bembe na yete bembe na ye ba saka na balabala pour ba wala soka c'est des rêves to Dieu na maboko soki nzamba pe so makasi peuple kongola kamira maboko aza mutu ko pendre ye to za mutu ko bete bi machasi na chat de tir ba mindele wala moni ba ko soutenir ba mériter wana so to kamira kata kini a mériter moko te a ko sala intervention ndiko mona histoire sa modo na Libéria au moni na kufaki est-ce que ba mériter ba ko soutenir ye ba ko soutenir te peuple basoda bakangaki ye na asi babomaki ye bakataki bikemike soki bali tokati bikemike na famille na ye na mwasi na olive na bandeko na ye wana bazali bilongo batuti ya barwande tokokata bango mais sikoyo problème eza comme difficile parce que l'élection elekaki wana ndenge utoloba awa yo moko ke moto aganaki baélection ezalaki papa Etienne Tshisekedi Bamulumba oba ponaki na peuple congolais comme président de la République bon ndenge nini kaka peuple wana parce que peuple ndenge na utu ko poser question ya liboso awa ke peuple mudasaka mokonzi ndenge lisanga oyo bokokutana na 11e mois peuple mudasaka mokonzi mais ye peuple ngo mudasaka mokonzi atiki kaka ndenge wana ke ye a continuer na pouvoir na iti sikoyo armée de suso to beta masura armée awa parce que na yebi ke nga na zali kolanda papa Etienne Tshisekedi aza kosenga aza kosenga armée ezala derrière ye po akoka kokonza mboka ye lelo oyo armée eloko te population eloko te makasi bino bolongole ndenge stratégie ya service militaire omoni peuple po aza na nsima ya soldat aza na nsima peuple esengi peuple atomboka soki peuple atomoki na balabala peuple azali kitinizi wana sikoyo pai basoda sikoyo bakopuye sikoyo basivi babe biso mpe kola peuple atomboki baprofite mbala moko tokonaile baegypte na Tunisie tokona kope na Libye mais sikoyo biso peuple na biso batelemi na bango te mutu alingaka apesa mitindo peuple atelema alibalala bapongi babebe est-ce que peuple akotelema ndenge nini parce que il fallait attendre sa peuple le peuple attendre ce qui peuple était au moins qui mona ndeke azelaki soki 3 semaines 1 mois ou 2 mois amoni eloko moko te akenda kanchati akeko prêter serment na ye état que président de la République le seul président qui Mugabe bamindebe bana kotala sikoyo réaction ndenge kolenga nde bamoni peuple moko atelemi te allez Mugabe akia bimikula au président allez munde amoni peuple moko asali eloko moko te allez basoutenir direct ya bisu président de la République ya Congo mais sikoyo na ari ke prêter serment na kankokolo ta yo moko so peuple okota kuna ndenge ni côté peuple ezali problème ya serment tele la prétaki ezali problème oyo ndenge toyokali na papa Chichi après soki a triché na vote ndenge alobaki na bato Tunisie soki Tunisie esalamaki peuple abimaki libanda parce qu'il y a des militaires donc peuple abimaki mwa ndambo wana basoda mosusu bagendarme mosusu balobali wana ngalaki botya bobulu biso tokozala nsima na bino mais bamonaki peuple akomani na bolembu pétrole amoni mpe peuple akosala eloko moko te ekoti nango kimia ki babare ezongi ambiance ezongi nango ale ake kopesa serment na ye donc nyonso eza faute ya peuple aza kotelema na ye te aza kolobaloba me akotelema te peuple fo atelema asala révolution parce que révolution nyonso na mboka
pour nous libérer ma belle, il faut maquiller tanga. Sauf maquiller tangité. Bah Rwandais wana, bah ça violer ma maman na biso, pour bah ma belle na biso, pour la ni biso to kota maquiller la moitié. Faut to tanga maquiller. Alors bon sikoyo, naïbi que bon tous on a ba vidéo, ba stratégie ko ba maté, mais nazo mitu na nan vraiment na lo na ndenge to za sikoyo. Déjà bazo changer de constitution. Olandaki yomoko que la même mende nenga lobaki bolinga te constitution wana bako changer yango et ko le rappel na référendum azolo bango beta liboko na mesa sikoyo situation neto komi na mo sikoyo omoni komi difficile omoni na ndenge zolo bawana omoni eloko nyonso eza na suka na ngo biso tosali na deuxième république obi mokutaka ko na nzambe na la voix zaye baza kosala baza kokutana mapata est-ce que mobutu abaki na ye alobaki nini ya kotika pouvoir de abaki un jour ola na mbeto hôpitalité après na bomona histoire de mende aza nzambe te mende aza mokolo kongo te omoni bato wane balobaka akoloba na ye jour ekoyinda place wana moto liboso alinga pakata eza ye te ntango tokokanga na maboko la match ekochange te so tokangi na maboko lelo baka tofungi na maboko la match ekochange te la match ekochange bamendele bazali wana ayebi yango lelo atia teki kongo parce que biloko nyonso mende alobaka tiaku libonda alobaka eza lokuta baburunde bakoti na ka na biso kuna bakoti na mboka na biso na rf balobi lango ya bilini eza kwamba lokuta adia na ye amela na ye atonga bandako na ye me ntango makambo kobaluka tokotala mpa bakokima nasi ntango bato mobutu bapananganaki yo ozalaki na kisasa me ngai nazalaki na poto me nanano ba tv5 ndenge bibembe mosusu omona ezalaka na mabele mosusu na basoda simple baboma bango bamama mosusu bayika bachef ya zandu babomaka bango ndenge aloba na ye abeta mesa na abeta mesa mais jour tokokanga ye po topandre ye ou totie na chambre tobeta ye masasi omoni nini babengaka stade martyr bango nde bapesa kombo wana te martyr oyo omonaka wana ekozali mpona bango bato akanambe tu bakoleka le stade martyr oyo tokopandre bango bamisusu tokofusile bango na basasi kaka place wana na chambre na martyr toza na ta na bango te yo oza na expérience ovanda na ntaka mobutu oyebi ndenge mobutu azalaki motu oyo bana kodore ya kosakana te mais lelo toza na ye wapi kaka na mwana ndeke oyo na mwana ndeke na bato oyo bakola bamende bakoni kombata lelo ekomi monde entier so bakokima wapi oke na afrique d'ici baza oke na cameroun oke partout ye na poto baza na yo bakokima wapi oza komona dans l'époque ya mobutu si ozomona combattant moko abimi na ntango mobutu abeti ministre moko boye yo moni baministre boza koya na poto bokomi kobomba na bombana boza koluka bagarde de corps babombaka bino na banzela kobomba na banzela boza koluka bakinele bamona bino te estce ministre yango anini tala ye ministre babeti yo okoti na sa gouverneur babeti yo gouverneur ya ville de Kinshasa Limbutu babeti yo oza kokota na kati ya mesa babino kobeta bacoup de pied meme na sa mesa tomona chef kitundu batike butakala tomona kengo wanu bakobete ozomona te gouvernement na bino eza nango na ntina te botikala bino male bokenda bino ozomona ngo yo dans l'époque ya mobutu yo somona bacriminel lokola bakulu na ezalaki yo somona un musicien aza koloba babétise lete eza kokanga ye te aza na protection na ye mpo te bato mosusu baza kosoutenir yo somona yango yo somona ona taka mobutu koyemba insanité kobilisa bana biloko mabe utakala est-ce komonaka yango kofingana na batélévision ezoleka na bachaîne même bachaîne vraiment ya Congo kuna mais au vu de tout le monde mais na taka mobutu ezalaki te soko olobika na chaîne wana tala kola un ministre un député ntango kala yo est-ce que biso toyebi badéputé te nga nayebi badéputé onga nayebi oyo baki bamitu lokola bamafutekizola onga nayebi doye biro politique
Kisombe kia bakisumba kia komusi na bapesa bandi na bango ya bakandidature na bango bato biso toyebaki bango wana mais omona député na quartier na yo amenasaka peuple te commissaire des autres amenasaka peuple te mais lelo comment député bozwi basolo bopesi ye donc eloko wana na kongo fo esila bagénéré bakomi mbinzo mayebo bagénéraux partout bakomi babisi yo moni généraux mo baofuta $100 un colonel aza kokota na bisi dans l'époque yo moni colonel mobutu yo moni na makolo yo so monaki général azali commandant ya soki bajoueur na bale yo so moni général un ministre un gouverneur aka kokota musique yo so moni baza kolanse bango nde bamolanse bango lelo bango bakolanse bango donc eloko wana kongo ekosila baninga te bayeba yango ekosila fo état de droit ekota na mboka wana droit fo ezala même mobutu azalaki dictateur mais droit ezalaki quand même droit quand même ezalaki plus que lelo bakomi kobota bato balopango tout ça na ntango mobutu omonaki nana ngo bakotoki lopango na ye lokosala grand problème sikoyo basaisir yo na problème yo ozwaki mais bango bakoya kokanga balopango ya bato mpo oza ndeko ya ekosila kotanga bakoma bamende wana te parce que otanga bakoma bamende eza kopea biso bagrand colère po bato wana bayeba yango baninga te peuple congolais boyebi yango tribunal populaire ekozala na congo ezala combattant oyo oza na poto soki oza kotosa mibeko ekikombata te mpo obundela mboka na yo obundela mabele oyo ezali okipe mais soki yo koti na groupe ya kolia mbongo ya makila boyebaka service mpe bakombata eza kosala soki ozali traître soki ozali kolabo mais ntango tokorécupere mboka wana otika mabele na kaka na report oleki na champ de tir bapandre yo mpo mawa eleka te na soki ozala moto ya mosuku otuna ngai ok tokomi na suka na kopesa kaka 1 minute komisa koconclure na makambo nyonso tolobaki motu na mosu asuka na kala tozomona bagénéraux kaka na bamituka tokomona kuna elongi te pomona ndenge tozomona sikoyo na Kinshasa ndenge komi colonel ye wana azowela taxi bis soki mais kala ezalaki nde bino bozali mapinga oyesa biso na ndenge nde bagénéraux ya kala bazose comporte bon omoni ntango biso tokotaki na armée de l'époque ya Mobutu tokotaki bagene tozwaki baformation après formation tokozwa règlement militaire ya omona ntango ya Congo na ntango ya deuxième république tokaki na police militaire oyo babengi peine akokanga mutu soda nyonso na nzela mpo identifie yo soki obimi na kati ya kafa ozala permission de sortir ya kotambola na tenue militaire na yo donc soki oza nango te peine fois akanga yo amemi yo direct lobi na ntongo oke na auditorat babeti yo tato 30 jours oke na prison ya ndolo mais lelo toza komona lelo dans l'époque un général okomonene na kati ya misiki te un général okomonene esade te un général aza kotambola na camion ezali mercedes noir eza filme na kati eza na bavitre ya molili okomona kaka betoile na ye kaka etoile na ye nde okomona etoile obi wana général pai ngai nakomona général aza koleka namoni kaka betoile mangabi wana mokonzi na ngai loso akombala mongo po omoni général oyibi général nini aza na kati ya mutu oyebi ete loba nde oyeba bagarde corps na ye aparta cortège ya cortège bagarde na ye ezaka deux ye mo na kati de mosu liboso moko na nsima ndeko wana ali général intellectuel ngasi boyebi bagénéral eluki boyebaki bagénéral eluki bagénéral mayele okoyeba bango te lokola bato oyo babolozi service oyo basala na Congo bayebani te mais lelo tomoni lelo général ebandi na ye moko nyanga na kati ya sipungu nano ye moko kanambe aye kokosa biso na mpeta général wana oyo azala oyo moyibi ya lokuta ya koti na Congo nde omoni lelo bakomi mayebo donc bapete wana so tolibere Congo tokolongola yango mpo bamérite yango te. Ok, en tout cas merci mingi na ndenge
ondimi na invitation na ngai. Merci mingi na ba réponse so pesi. Soki eza na mbote mibale akopesa mibale kaka botiaka na 30 secondes. Pona nazala mbote mingi ya kopesa sur te pona tanga bakombo nasengi bandeko nyonso boyebi toza na peuple mokonzi ezali le 8 ya 11 mois 2014 nabengi bandeko nyonso ya Scandinavie parce que boyebi ngai nde mutu nazali chargé ya Scandinavie mobimba mpona peuple mokonzi ngai nde mutu nazali chargé ya Scandinavie mobimba nabengi bandeko ya Danemark bandeko ya Suède Norvège Finlande Islande tokutana na bino le 8 ya 11 mois ya 2014 na Bruxelles pona problème ya peuple mokonzi nasengi bakombata nyonso tozala bomoko soki problème ezali koleka na video te po finga moninga benga moninga na telefone bosolola na ndenge ya kuzu tonimi babiloko wana soki parce tokomi na ntango ya suka fo tobunda bitumba ya solo pona kolibere mboka eloko nasengi bino yango wana ingeta kala te na Bruxelles ingeta. Ok, merci beaucoup. Marie bien. Très bien.